Bakonzi ba G20 bakani kosunga Afghanistan na bamilio ya badola mpo na koboya likama nsima ya bokweyisami ya mbulamatari na Bataliban. Mampinga ma Amerika na ba West balongwaki Afghanistan nsima ya kozala kuna mibu 20. Na Kenya, mokimi mbangu Agnes Tirop, molongi ya palata ya wolo na championnat ya mokili cross country na 2015, akufi. Nzoto na ye ekutamaki na mpota ya mbeli. Na Guinée Conakry, baye bazwi bokonzi na makasi nsima ya kokweyisa Alpha Condé le 5 septembre moleki batindi bakonzi ya mampinga 40 na retraite. Mingi kati na bango bazalaki penepene na mokonzi ya kala Alpha Condé. Bato 15 bakufi na likama ya mai na Libye mpo na boluki kokatisa mbu ya Mediterane mpe kokende na mboka bapaya.